toto na biso toza na mbala oyo babengi yango mbala lang. Tomate na nga mbuma na litungulu na nga na ai na ndembi na mafuta na nga ya mbila. Fumbwa na ngai eza na balegume oyo nalotia na kati, aza na tomate mbuma nanu baniki te yango awa sikoyo ekomi ya konika, basi baniki yango na machine. Mboloko na ngai yango balandi ya émission Moseka mbote na bino. Lelo na memelaki bino elubu ya loso ya bulai batia poso ya ngombe na kati. Bolanda na bilili. Kolamba loso na biso ya bulai batia poso ya ngombe, tokozala na posa ya poivre noir, céleri, muscade, ail, pilipili, feuille, matungulu, tomate ya boîte, tomate ya mbuma, mungwa, ndembi, huile, loso, poso na ngai ya ngombe yango oyo si natokisaki. Tolanda na bilili. Nazobongisa betisi na nga mpona kosala sauce ya loso ya bulai. Natie huile na nga na moto, nazokaninga sikoyo nazokaninga poso na nga ya ngombe, nakanisa yango na loso. Lelo naamoseka na lelo ya moderne na
ngai ebeli. Sikoyo naosangisa sauce na ngai na loso. Sikoyo namoni sauce na ngai esangani, natie mwa mai. Sima kotia mai, natie sikoyo mungwa. Namoni loso na ngai ekauki. Sikoyo naosangisa loso na ngai na poso ya ngombe. Bandeko balandi ya émission Moseka, émission na biso ekomi na suka. Lelo na memelaki bino elubu ya loso ya bulai na poso ya ngombe basangisa ndenge mama Moseka alakisaki ngai. Poso na ngai ya ngombe na loso na ngai ya bulai na lambi yango bu. Na bandaki nanu na kotokisa poso na ngai ya ngombe, na tie bepis na kati, na tokisi yango na feuille, na tokisi yango na céleri na mwa ndembi. Sima ya kotokisa poso na ngai, na eko lamba loso na ngai ya bulai. Loso na ngai ya bulai na lambi yango na huile, na lambi yango na céleri, na lambi yango na muscade, na lambi yango na feuille, na lambi yango na tomate ya mbuma na tomate ya boîte. Na eko tia mungwa na ngai na kati. Sima ya kolamba loso na ngai, na eko kalinga poso na ngai ya ngombe. Na kalingi poso na ngai ya ngombe. Sima kokalinga poso ya ngombe, na eko tia bepisi na kati lokola ai. Na tie ndembi, na tie poivre noir. Sima ya kokalinga yango, na sangisi yango malamu. Sima na yango, na eko sangisa yango na loso na ngai ya bulai. Na sangisi poso na loso na ngai ya bulai. Yango nde esali ke elubu na nga ebima kitoko boye. Mbote tomonani mbala nsima. Vente de tilapia Ngolo bio de père et de mère à $6 le kilo et $7 pour les livraisons à domicile à partir d'un achat de 10 kg. Intéressés? Veuillez nous contacter au numéro qui s'affiche. Libisi esla ki fia na katia etan et yeba kiteke ekolia maliboke et painabino.